Na yo eloko ngai nasengi, eloko ngai nakosala lobi ntango na sisi live, tokotia pepel na wero na bato no batindela ngai yango na privé. Parce que soki moto amoni yango awa, amati, atie, akiti lobi ya Magali, nalapeli okomba mama na ngai na se ya mabele. Lobi tokokokisa 5000 $ wana. Amen. Ngai nono nakovanda awa 50 sa de lobi. Mbongo wana ya avocat ekokoka, bolinga boboya, mbongo wana lobi ekokoka. Il faut toyeba mwana wana azaka ya nani. C'est tout. Oui. Likambo kaka yango wana, eloko oyo bato ya Maga, ezobundisa botindela ngai eloko wana na privé, botindela ngai na privé. Eloko oyo ezalaki Merci ya Maga. kobundisa bato, bazobundisa da nono oyo ozomona ye azosengela ba 20 000, azokende ye kosala baambiance mpona kobomba secret. Eza na oka likambo ya peuple. Peuple alinga komisa likambo ntina suka te. Botia mbongo, tokende koma. Bino bozoloba likambo moto abota, mais ata mutu moko te aza na Belgique, na Paris, partout. Bokende kodécider, ata mutu akende na ekole. Karine yawa akosika yo, ofundanga danono. Ezali le 13, nga nayebisi bato moto alala te, tolala, tolamukaka. Karine ayaki ofunda danono, nga nalamuka ntongo, nakenda, nakoma kuna, babe afundanga te. Convocation ti lelo. Mwana na yo oboti, nga na opesa témoignage danana. Mama Sandaka oyo abandaki kofinga première dame, aloba na nga message mpo na mwana na nga. Nayeba ete ke mwana oyoka ntango discussion ezoleka. Mwana na ngai ya suka limero toyebisa nga: "Mama, alobi toa na polise." Ntango nakei kuna, mama Sanda afinga su, afinga su te, atika na ye. Ndenge nini yo oza na mwana ya mineur, mwana pas même 10 ans? Danono, likambo ekwei. Pourquoi Karine afundaka ngai te? Mpo danono, ngai mpenza nde naza awa, ngai na okata internet ka moko, tozwa solution. Mwana nde na kati na solution, nake koservir libala na nga. Bota te. Atika. Ngai Soko bota ngai kofunda mpe Magali. natelemi kaka na likambo wana, tribunal. Danono, soki oyo bandeki kovanda na Belgique, omoni le 1er septembre tonga tokɔta na mutuka, tokende ekole. Soko danono. Omoni na likambo oyo, danono, baassistance sociale baa na kati, balandelaka. Tomonaka danono, danono osala balive awa, olinga kute mongongo bana eyokana. Bana so baye danono, biso nyonso bamama tobota a na réseaux sociaux, mais ye soki abandi live mpo aprouver mokili, arien. Il faut atia mwana danono. Banga na bota bana na nga, bana na nga na baleka na TV te, nalekisa bango te. Arien. Mama moko ta réseau social alinga bana bakota na video. Mwana mineur baprotégeaka ye. Yo soki oye na live, obengaka toujours mwana mpo mokili oprouver ke mwana na azalaka ya yo. Bozalaka bavoisins, hein? Arien ta, arien ta. Mais danono, esika nga nakendaka na ekole oyo nakotaka na Karine eza mosika, natiaka mpe en direct mpo ana kwelanga te. Bapreuve ezali, Karini, mpo bato bandima kobengaka ye na balive te. Bapreuve eza, kende koporter Magali plainte. Yo banda oloba ke akofunda ngai banda te. Oloba ekole ekobengisa Magali ti Danono, lelo. bozomema Karine na Mathieu pa MK na Olanda na Manike na mutu mobe azali na Manike. Karine aza oloba nini? Bon, de toute façon, bon, demain, lundi, c'est l'école. Moi, je vais partir à l'école. Ma fille va pas partir à l'école. Quand madame il va me demander, je vais dire que, parce qu'il y a quelqu'un vient ici à l'école, il m'a fait photo pour m'en faire. Est-ce que ça, le lot? Nani ya Maga? Nalakisa bana na ngai, nalakisa mobali na ngai, nalakisa bato. Et puis aloba ekole ekobenga yo ya Maga, aloba ekole ekobenga yo. Ti lelo ekole na ebenga Magali? Non, nalobi question. Ya Mwana Maga, aza nalobi mineur. Nazotuna kaka question, mpo bino nde bamama. Voilà. Ndenge exemple, mpo nayebi te, biso mibali tozwaka zemi te. Ndenge nani Mbolina azalaki wana na live wana, banda na ebandeli ntina suka, alie makoso kaka wana, alie soki na nini, ameli mai soki bouteille mobimba. Osali live pendant 3 heures sans Bongo kosuba. solo Mwasi ya moko, mwasi ya zemi asalaka bongo? Pema mpe eza te. Ezalaka bongo te, danono. Toyoki Karine aoleka na TV awa, topanzaka nteke mbala moko. Karine aoleka na TV, aza kofinga. Landa comportement ya mutu, mpo ye azolinga aboma makambo na bino mibale mpo eyebana te. Est-ce Karine akoki kofinga Linda oyo aza mwasi akokole, oyo aza kamara, oyo soki botali ye sikoyo aza mpe na hotel boye, baolala ye? Est-ce akoloba bongo? Bafuti ye te, bafuti ye. Moyibi. Moyibi. Naloba boye, danono, pourquoi ngai Magaelo mama nalobaka ke Karine bakata ye batrompe? Moto abebisa batrompe ya Karine ezalaka nani? Karine, ya koyebisa biso pourquoi yo obotaka te, bakata yo batrompe, bazemi oyo ozwaka mpo bakata yo batrompe. Mobali no nani osalela Linda zuwa, eh? Eh? Mobali oyo atiaka ozemi na Kisasa, bakata oyo batrompe, oyo bamema yo na nzela ya nganga. mpo yo okufaka 3 jours lokola pepe kale. Mobali yango kombo nde nani? Pourquoi yo oyaka kofinga mapata ya koloba verite na peuple congolais na suki wana? Maga suki wana danono. Nalobi boye, botindela nga paypal, botindela nga paypal, botindela nga wero na bino, parce que bino bofutaka. Karine Mokonji, nayoki olobi na dan nono ke ozofinga Linda. Linda aza camarade na yo, soi disant bozalaki na ye. Camarade aprotegeaka camarade. Ozoya koloba na ndenge azali wana, yo mpe leki na ekanga monoko. Yo ndenge oza boye, yo olala na mibali to ya bacamarade no ti meme leki no ya mwasi aza na kati ya Paris, bolala nini mibali moko te? Yo ndeko na mobali, papa na bino soki soi disant papa aporta yo, akuta lopele na kati ya salle de bain. Pourquoi? Mpo bana olala na ndeko no, bolala na chambre moko ti. Yo Karine, yo koba lofinga bato na kati ya communauté, mosenzi oyo. Yo ozofinga badanono bamboka te. E yo, yo obotama wapi? Yo oza kinoise te, oza mboka te, mama na oza mboka te. Bongo otalaka langage ya mama no te. Mama na yo bakuti ye mutakala, azolala na mobali ya mwana ya sopo oyo abenga mama bino na poto. Vrai ou faux? Mama no moto ya misapi kaka lokola yo danono. Mama na bino bozalaki na ye, ex mama na bino, grand moto ya supu ya kofiba ya kosakana te. Nde bomoni wana diamba ye supu ye. Oyebi mama na biso akufisa mwana na Canada. Maga, maga te wana nini mama ba, ya balex te maga, pardon. Obonso asalaki yango, tobomba po wani. Te maga, toa na preuve te. Te, tika nga naloba, nga monoko eboloko te, yo te. Esika oyo bango bakekutana na evino na anniversaire, yo yokaka mama na bima na TV ta oloba bato mosusu na vie baza bato kopesa bango nini te mpona makambo ya enregistre. Bongo butu wana makambo nini basalaki? Baliaka niamputu na ye mabuma ngombe. Ozo comprendre mabuma ngombe balia na kati? Ozo bongo comprendre te? Bana balia mabuma ngombe, babebana. Yo mona bango basola lisusu. Moto ya supu eza lokolo ya mama na bango. Makambo mama na bango babengaki mama kwanga, azalaka soki alamuki bwa ake wendi sa lokwa agambela na zigida, akomi na nzela, alongoli liputa, baniati eloko moko, apusani, apusani, asomba biloko, batengami, baniati, apusani lisusu, akomi mopanzi mo, batombeli lokolo lokwa mbwa alinga suba, baniati ye. Bokonyoka mapama. Nzambe asali bino délivrance, il faut botia dimi ndenge bobimi na makolo ya mwana mwasi wana. Ndenge bobimi na makolo ya mwana mwasi wana eza délivrance. Ye abota te, mbebu rouge mpe lokola mbila esombe abo, bango mibale babota te. Bino nde bobanda osalela bango mpe na kopi wana. Ye aza okura, ozoka mama na oye biso aza okura ke mama abota te. Bino nde bataba be be. C'est ça, Karine. Omoni Nzambe ndenge azala na lokolo na bando osenga mbongo, yo na mama na yo booloba akozwa te eloko te, to bando obimisaka mwana. Me Nzambe, nayebisaka yo ke Nzambe aka na ndenge afungola baporte. Ondimaka te. Na vie bato bakoki kozala basoda no moko mosusu bakofungola porte kaka loboko oyo ebetaka mbate kokata. Oyoki dano na alobi akotia batia pake ya mbongo ndenge oza na lobi nakovandela yango te. Oyoki lokwa masuba ebima yo, motema mabe na yo oza nango yaya. Peuple congolais akoyeba verité ke yo bota te. Karine, tokobimiso yo, yo kokota ndako koleka bato ozofinga. Bana wana nyonso nde bakofinga Tisekedi. Ye eza makambo ebandi lelo te. Ti tozalaka na baera, asali feti na ye, biso toye na biso te. Yo so mona danono, bozalaka na motu soki bapesi yo affiche, salela moninga, salela Chantal. Ye moto abanda Chantal, sala eloko bakosala te. Soki alingi ya ye, ye basalele publicité. Biso mpe tolobi te, tokende na biso feti te, tokende na biso tu feti yango mpe. Pourquoi ke osalisa na Paris danono? Ezalaki Chantal. Maka babi otala moto atie 300. Na otala wapi yo? Merci. Bote wapi na PayPal? Boza na PayPal? Maga na PayPal na profil. Ok. Maga e ngai ngai naloba boye, Karine. Nanu danono ayeba pourquoi ye na Chantal makambo ebeba. Sikoyo danono, Chantal asali soirée na ye, ye akete asali publicité te. Chantal alouer salle na ye, bana na ye lokola bazala bato ya mitema mabe, balobi ke o ndenge ezali wana ke ndenge ezali wana, yo mpe il faut sala kaka, il faut sala, il faut sala kaka fete. Ake kuna kosala, esimba te. Danano, il faut mona moto akota na porte ya salle lokola nati nye. Akoki kotambola te, azwaka tala bato makasi mpo moya kota kuna eza te. Sali mutakala, bato bayaki na bango kaka 15 wana, azosala publicité ndenge ezali wana, tosala wana chimiak, bato baotala yango en direct. Danono biso mpe na ndako, maboko na matama abwe, toboya toboya na biso kokende, biso tuna baera tokenda te, bato tu tozotala. Danono 20 19 heures, 19 h 30, 20 h, 20 h 30, 21, bato babandi koya, bato babandi koya. Danono totala kabe yaya azoya, alata Versace, moto etengama, atya kola pende oyo etika transparent. Toyebi ye mpe na problème ya kolata. Danono aye kolata kola oyo ezalaka soki soki ndenge nini, aye kobeta crepe ya Versace, motu ya crepe etengama. Danono ezotala kota rideau no kuna, liputa wana. Biso na ndako tokotala yaya mpo abina, mobala kobinisa aza te. Danono na ndenge mabe te, bakarine ti balala na ndako, barevaka biso. Tika ko yaya, batalaka biso be, batali babi bareve. Karine aza motema mabe. Karine abala Danono, nga Magaelo mama nalobisa Karine te. Karine akenda kobwaka na mokanda na ngai, nga Magaelo mama, mama combattante. Karine abwaka, baye kopesa nga dossier, internet mobimba, YouTube mobimba ekangisanga ennemi. Nabungisa de YouTube na nga. Mwana mwasi wana akobongaka na feta a condition asambela Nzambe. Nzambe aloko azalaka miséricorde, Nzambe aza Nzambe mawa. Danono feti wana wapi moto oluka héritier ya oluka, ata bamusicien da oluka, ata moto akombo da seri wana, ye kofinga héritier, afingaka héritier moyibi, bamusicien tu bakangisi ennemi, moto aza te. Non, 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 bakarino bakobondela biso na privé mpo ya feti. Biso mpe kombo ti bana poto mpe ntango esika. Danono nakenda, nasomba Louboutin ya sika, saki ya Louboutin, nazwi hotel na Louise, baye kosala nga suki. Balobi botia nanu PayPal, nakoya nango lobi. La famille, bino bato bozoloba PayPal, nakoya nango, nakotia yango na background lobi. Awa mpe moye kutu nafungola ta TV eza te, mais awa namoni nzela no yaya lokwa mpe naloba. Danono tokɔta na feti boye, Karine aye kolatela biso Dora. Danono yo somo, yo oyebi robe ya Dora ti talalalala, otie na mona te, pinininini shalalalala palalalala. Dora ekangi ntina makolo, saki te, montre na loboko te. Danono yaya azokɔta, ye azalaka soki esi akoti esika azopola, okomona minu kaka moto etikala libanda na lolemo wana, azoyoka lokola moto alingi, omoni moto esalinga sumba. Bato bolobi batienga kuna, boyebisa bango bamabolo na bango. Bato nyonso botienga mabolo, Karine libolo ya mama no. Biso toza Charlotte. Basa kofinga yango te ya reso. Ebemba mama na Karine tu, bato nyonso botienga ye bamasoko solo magaloba. Toza bastar te yaya. Ah, bongo kasi bango bakolala lelo, bazoyoka biso ti azoyoka nde tozotindika lokito. Hein? C'est ça koma na ngai naloba. Tokomi wana kuna na ndo betabi ya feti, tokomi na feti, ngai akomaka va mpo nakangela bamami ngeni place. Nakomi wana mpe nakoti, nabwaka misu boye e tala kuna bamama la Chine balati maputa, bilongi mwindu mwindu nde bato bauti Angola. Okotala bozolanda biso bien na ofinga bino ya bamama la Chine baye kolata maputa, bilongi mwindu nde bauti Angola. Siko nde bamanda olama na makala, moto alufelezi bango. Toye kokota, totala boye 20 heures, banda toyaki moto azoya te, masanga eza te, eloko eza te. Namela koka moko, yaya azokɔta feti na 1 heure na ndambo, na 2 heures masanga esili. Yango mokolo mama Kingabo omonanga na bala depression ya mondele wana, yaya azwa sali ya kokende kobala. Dano naza mpe ayoka biloko akoma na biki, azwa sali ya 800 euro. Tala libandi kuna, biloko balambi, molimo eyaki malamu te. Koto lipeka, koto kuna bazikisaki, otali kota bafwenge, batumbi fwenge. Ah, Nzambe, dano na rate koto ayoki bie te ndenge na kita. Hey, makambo ezala minene na feti oyo. Sikoyo tobwaka misu boye, basénégalais baye kokota, mwasi na mobali, basénégalais bakoti na babubu. Tala bango kuna baye telelele, nzembo wana basénégalais ekoti, bakoti, totali bango ya edanono oyoka te makambo ebele te na bande koloba oza te. Danono nayebi so baye yaya mwasi azobala. Danono lipapa akolata na feti, lipapa eza te ndenge baninga bazalaka. Danono obali, ozwi hoteli, bamakie yo wana, mwa sapatu kitoko. Danono tobwaka misu boye, yaya. ya soki ya Magali akoyiba, akoyiba, tokosala cotisation. Ye mpe ayibi mingi, so nga mpe nayibi, nayibi te. Problème eza nango wapi? Eh, tokei mama, tovanda kaka boye, toye feti 21 zela. Karine abengaki nga deux fois, naya na ndako, naya mpe mama zela 20 heures. Karine aye olata sikoyo, totabe bandingari bakoti na feti, bandingari bandingari bakoti, eh, Evi Kikulu bameme na kiti moko, nga kutu namona neti Evi alinga kweya, mpe nasimbi ye, Evi azongi. Totala boye, bayaka bazali wapi? Bayaka babina bato bandundu, babi deuxième audition aye kokota sikoyo na robe ya bubu. Danono masango esila na 2 heures o numéro 1 sali azwa feti 800 euro. Sali wana na Bruxelles, biso tofetaka kuna te, balelela yango bibembe. Danono, Karine akende osaka na nga, nasali sale ya feti, basali ya bafeti wana ba 13 000, ya oza na sale ya 800, hein? Mwana mwasi wana alingaka libala te. Soki oza na mobali, fo kobomba ye. Omoni bato alopele, eh? Me ye toza na ye mwa sirene moko ya ngai. Soki ata bato baozwa kisi, nakoki ozwa kisi te, mpo modèle Karine azotula na communauté na biso nde nabanga kozwa kisi epa na ye. Ata osalele bolamu, akotikala na ye. Ay, mwana mwasi azongisa mabe. Ata omoni bato ya Braza bakofinga nawa ya yo, so omona mutu aza na bakamarade ne bauta na bango Kisasa, balobisaka ete moto abobo obange te. Bato bayebani mitakala oyo basala makambo ya sali te na bomwana, bacukulu cukulu cukulu cukulu, bakoli me balobanaka te. Bongo bino bato boya oyeba bino na Poto nde baolinga bino, yebela ti eloko te, monoko ya pamba. Mibali ye eza mpo na ye te. Feli kutu aza na chance, bameme na mai ya kamba. Me malade ya ndeke ndenge ozomoni wana, il faut basunga ye, bameme na mai na mai ya kamba. Papa ya mobali aloba ye amona mitu ya mabele na ye na internet. Soki ndenge aza na, soki afingi yo, simba mama na ye, osimbi mama, akolela na privé. Da non non, Baswahili baloka bamongo pikeni pikeni, soki atie pa palalala palalala palalala, yebisa ye soki otie tembe, okokita na Bruxelles, namemi yo ntina komini na bango, oke ntina ekole, okokuta Mia avandi boye, azolia, azolia pomme, batya Mia na miri boye. Aye aye kokosa, lobi o Mia ndenge aza wana, awa batiaka banyama mpo ayebi kobota te. Ta ndenge atata banaka yo, ozomona moto azotuna bato, asenga 5 biberon mpo atya sukali. Moto abota mwana kolatela mbako mbe kolata bilamba nefuma. Moto abota, moto abota azala lokwa ye, atiela biso esika bota bariashu nyonso tu babota batya mpo neti babiso boye nde tolinga mama minene. So naboti lelo, nosango world world, nayebisi yo ndo ya papa ya blague te. Nazwa mpena chambre mobimba, biloko makambo to alakisa biso baberson ya mwana oyo ye asali déjà comme nazema wimo. Da non non, alakisa chambre oyo esa bongisi mbeto ya mwana, alakisa mpo bokompe moyibi ne. Tour ya liboso mpe mbeto ezala te, tour mpe mbeto ete aye osomba mbeto ya mwana. Ntango baswani, Karine ayebisi eke Grâce Mbisi aleki yo ndeke. Est-ce mwana ya 3 ans na 4 akozala na mbeto ya molai wana? Wana mbeto mikolo ti bongo bino botunaki te. Karine, tofingi yo epa donono na nko na ndambo ya kanai complexe. Nga na kiti da wana, osuka bilamba. Merci Amaga. Lobi sikoyo koyebisa bato no batindelanga PayPal na wero na privé, na kotia yango na background. Lobi nayebisi yo, na kiti na promettre yo, lobi tokozwa 5000 $. Ingeta, merci, nazolanda bino. Merci Maga Love. Mago, kokanga no mpe micro ekiti. Da nono, Karine, nayoki ozoloba na da nono, ofingi mwana da nono, bi bana yango mpe obota batata, tata na yo obota bana batata. Karine, avant ya kofinga no da nono, kasi so da nono aza ndumba, azwaki ndumba mama na oti, eh? Mama bino mo da nono, yoka no yo fo finge bien, oyebi ke da nono abota bana batata tata. Yoka sikoyo mama na yo. Nazalaki marié te. Naboti bana 4 avec le père différent. Et puis nabanda kosala kindumba. Oui, et j'ai avorté 17 fois. Sikoyo soki nayoki mwa bien, nazongeli na nga komela masanga, nazongeli na nga kindumba, parce que nde ezalaki mosala na nga. Nazongeli na nga kindumba. Parce que nde ezalaki mosala na nga. Komela masanga, nazongeli na nga kindumba parce que nde ezalaki mosala na nga. Il faut nasukola ale mbangu nake ya liboso kosomba masanga, kotondisa congélateur, frigo, masanga ya réserve, osombi ba whisky, osombi ba Ricard, oke osombi biloko ya kolia, obandi kolamba. À partir ya ba 9 heures, ba client babandi koya. Sikoyo awa naza na client, naza na verre na mele oyo wana, client azali wana, naza na verre na mele. Obandi po okóma na poko, ozo masanga amizike, masanga bamizike. Bamakangu. Soki bokomi butu, ali okangi, bobimi na bamakangu, oke komela ou bien odécoucher na Odécoucher na yo. Yo mabole, yo mabole. Trichou. Nani Tribichou. Napesi yo 5 minutes oloba, soki osilisi okangi micro. Ok, da nono, da nono wa sikoyo ndenge soki afinga ndumba, obi ozwaki ndumba ma Charlotte. Sikoyo da nono, ndenge Karini avoya kofinga da nono, yela da nono audio ya boye mpo mabolin audio, bas audio oyo Sara tolayaka nango wana eza papa ya mwana da nono, c'est normal. Mais yo sikoyo yela da nono audio ya boye ndenge obondela mobali, ofutela mobali ndako, yela da nono. Papa Mambo, nakomi na Zela no da nono. Entre biso embala ata moto ayeba. Karine abofinga da nono, yela da nono audio ya boye. Nafutaka. Da nono, zela, zela. Papa Mambo, nakomi, nasengi entre biso embala ata moto ayeba te. Nafutaka ata ndako tout le mois, papa. Awa même yo mo oyoki konela oyezela soulever ana na sécurité, papa, na na kimia. Feli place na okende, oza motu so oyoki leo problème ezwi nga na yo moko, oyoka mawa, papa. Mpona kobanda lelo nde toza soki mpe le 20 boye, YouTube nanga futa soki dans 2 jours, ale 22 bafutanga 900. Nga moko na nga na mbongo mpe naoki obakisa ekoma 1000. Ata soki faut tosala papier entre biso, tokoki osala papier, papa. Pardon. Pardon. Karine, nzoka ngano na Ata soki olinga tokabola ata bachambre, papa, l'essentiel eza kaka nazala bien. Soki nga naza bien, taka mama wana ozala bien, po ere oyo bando obenga, nazoyebisa nazalanga bien. Nazalanga bien. Ozala bien, papa. Pardon. Pardon, pardon, papa, mpo maotala nakee na mama na ota ero na bando telengana, papa, kolala na bandako ya bato. Lelo obosani kitambala, lobi obosani basket, koto lobi kuna obosani eloko ya lito. Etala niveau ya instabilité na oza nango, feli na bandela zero kaka Ka boye. Boye pardon. Pardon, papa, pardon. Da nono, awa sikoyo Nakomi na awa sikoyo ntango mwana azolobela mwana 27 ans ya da nono, awa sikoyo ntango baboyi ye, yoka ndenge abanda olela. Da nono, yoka, yoka nde abanda olela numéro 1, yoka nde abanda olela. Yoka kolela ya mbolina. Da nono, zela, zela, papa. Aolela Nzambe aza wapi? Oh. Eh. Da nono. Yoka kolela ya mbolina. Aolela Nzambe aza wapi? Tribunal. Soni. Papa Mambo, nakomi, nasengi entre biso embala ata moto ayeba te. Sikoyo bato oloba boloba Karine alokolo pete zozo mpe nde Karine te l'échec ya basi ato inter ya basi to internet star. Karine, yoka ndenge olela pa mobali, yoka. Boyoka awa siko mobali yango lelo ozwi courage ya ofinga ye na le passé mpe Karine obota mpe courage ya ofinga Feli moto atika yo na défaut makasi boye yaya ah, ouh. Nafutaka ata ndako tout le mois papa awa meme yo moko oyoki konelo ya Gisèle soulever ana na sécurité papa na na kimia Feli place na okende oza motu so oyoki lelo problème ezwi nga na yo moko Da nono e. Oyoka oyoka ya suka oyoka ya suka na kita eh. Oyoka ya suka na kita da. Osambwa ti na niveau Da oyo. nono. Oyoka ya suka eh. Oyoka ya suka na kende da nono. Oyoka ya suka eh. Po makambo ya ofingo da nono fo pupole kitoko. Oyoka ya suka. Papa Mambu nakomi nasengi entre biso embala ata moto ayeba te nafutaka ata ndako tout le mois papa awa meme yo mo oyoki konelo ya Gisèle asouleve ana na sécurité papa na na kimia Feli place na okende oza motu so oyoki lelo problème ezwi nga na yo moko oyoka mawa papa mpo na kobanda lelo nde toza soki mpe le 20 boye youtube na nga futa azwi dans deux jours à le 22 ofuta nga 900 nga moko na nga na mbongo mpe nakoki obakisa ekoma 1000 ata soki fo tosala papier entre biso tokoki osala papier papa Pardon meka okanisa Fini ata soki olinga tokabola ata ba chambre papa l'essentiel eza kaka nazala bien soki nga naza bien ata kaka mama wana ozala bien po heure obanda obenga nazoyebisa ye naza nanga bien ozala bien papa. Oh star eh, limero 1 limero 1 aobondela bolingo. Pardon papa po maotala nakee na mama na ata heure na bando telengana papa kolala na bandako ya bato lelo obosani kitambala lobi obosani basket koto lobi kuna obosani eloko ya litoi tala niveau ya instabilité na oza nango feli na bandela zero kaka boye pardon papa pardon Papa mambo nakomi nasengi entre biso embala ata moto ayeba te azalaka moto ya bolingo eh, papa nafutaka ata ndako tout le mois papa awa meme yo mo oyoki konelo ya Gisèle asouleve ana na sécurité papa Mais kimia oui. place na okende Nazalaki marie te. Aza ndoki te problème dano. ezwi nga na yo moko oyoka mawa papa Naboti bana 4 avec le père différent. Aza ndoki mwa mwasi oyo dano. Et puis nabanda kosala kindumba. Danono naokita eh. Danono soki aye kofinga oloba mama bamutala soki ndumba. Nazalaki marie te. Tribunal kita tombe shite. Zela. Naboti bana 4 avec le père différent. Zela danono. Merci tribunal. Karine. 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 Karine, pardon. Maneona. Karine azolela. Karine, yo polelaka bolingo. Mwana mama. Nakangi live. Karine mwana okoya kozala lokola Arieta. Arieta. It's okay baby. Karine. Karine olobi naboti mwana tata tata. Mbona nazali Charlotte aza mama leki na nga. Nazwi kaka lokolo aza yaya na nga nazwi kaka lokolo ya yaya. Nazwi kaka lokolo ya yaya na nga koko mama na biso nsopo. Olobi bana bana yango abota tata tata. Nazwi kaka lokolo ya Charlotte ya mama leki. Nazwi kaka lokolo ya yaya. Karine olobi mwana na nga aza na colonne vertébrale te. Nandimi. Me nazwi kaka colonne vertébrale ya konko nsompo. Tosali ndenge nini yango? Tobeta yango ndenge nini kitoko? Mwasi ya salite, mwasi alalaka na fulu, mwasi ya salite. Ozomona bilamba etondi lokola depo ya baballon ya nkombo na Katanga. Baferman otondisaka wana tomona nanu olata ata numero 1 te. Otondisaka yango ezalaka esthétique ou bien décoration? Yo ezalaka esthétique ou bien décoration? Omonaka nga ndenge namataka na talon te. Yo okoki kotelema na ngai na kolata na kitoko kaka boye naleki yo. Mino wana etikali na monoko lokola puku, mino ekatani katani. Ntango bozofungolela nga bamasoko na bino, kanisa bolamu. Ye moto amema ye na poto afinga ye. Sikoyo soki nga nafingi, apesa nga nini, hein? Ntango ye moto amema ye na poto afinga ye, asabola ye, mama ya bato, chikoyo ngai apesa nga nini? Mino bimilamu yo Elvino, tufia mama yo, nakomatisa mama nolobi minya yo ilfo libalana na buka yango. Après Elvino, nazoya kosibana na yo. Elvino, ngai naza mwasi ya mbongo, yaka tosibana. Elvino, nakosibo kitoko. Elvino Barbie, Elvino, tokosibana parce que ata soki nafingi yo awa, soki tokutani tokosiba, parce que afinga mafisi, bakutana basibana, bakutana basibana. Siko soki ngai nasibani na Elvino, mabe eza wapi? Barbie, tantine ya bana na nga, Elvino, tantine ya bana, nakobeta ligoda ya kitoko. Nga okoloba monoko ezolumba te, libolo ezolumba te. Nazalaka propre, ozomona arrangement ya ndako te, nazalaka na nga propre. Nakobeta ligoda ya kitoko, Elvino, eh? Mwasi alelelaka bolingo yo mpo oza na, na monopole akoya kofinga baningano awa. Mama no aboti bana 4, bapapa 4, ngai naboti bana 12, bapapa 3. Nani ndumba entre ngai na mama na yo? Yo Karine, entre ngai na mama no, nani ndumba? Ngai naboti bana 10, bapapa 3, mama no aboti bana 4, bapapa 4, eh? Entre ngai na yo, nani na mama no, nani ndumba? Tala mwasi oyo ya zemi ya basilicone, eh? Mwasi oyo ya zemi ya silicone, mwasi ya edingwe, moto na ngenge wana osalaka nini? Charisme nalobi nga da momoni ntango nga nakendaki kuna bomo wana osalaka na nani? Yo nakoki kotia oboyi parce que napesa mbongo olia. Yo ndoki yo, yo opesanga nini na vie na yo? Obandaki kokanga ngai, nakendaka kofingela bato. Yaya, kisi esili. Nautaki na Manyema, omonaki te? Nautaki na Manyema, basukoli nga, balobi zoba yo, oza na linete nini? Moninga no azotambola na lupembano. Yo kanisaki ntango nabandaki koloba bolamu, bolamu ezoganga, nabandaki kobenda oya na rando. Ngai naza spécialiste ya rando, Karine. Kala mingi tokoloba baboutique eza fermé, toza awa. Ngai nakoswana na mokala te, nakoswana avec toi parce que yo oza leader, nga mpe naza leader. Naza leader, nga mpe naza leader. Karine, nga naza niveau no te, naleki yo tout sauf rien. Eloko oleki nga, kolala na edingwe, nakokɔta na cimetière ya Marie Misamu nde eloko eleki nga yo. Nga naza moninga no, mwasi ya esprit. Yo moto omemaka zemi ya sixième sens, ya deuxième monde, zemi elongwe, zemi eye. Yo petit wana ozosalela nani? Na yo na nga lingala ya kotengama, eh? Dono ndanono mboka te, mboka te, akenda partout na dans le monde, na côté États-Unis. Yo siko nani? Citadin, citadin, okenda mpi kobima Kinshasa, oye na poto, kobima Kinshasa, oye na poto. Ngai natambola ndeti nomonaka nono amataka na talon, namataka na talon. Bebe Karine, ete ozobunda na moto aleki yo niveau, ozobunda na moto aleki yo niveau. Yo nakoki kotia domestique na ndako na nga, osukolaka keliana nga, asukolaka keke ipupa, leki ya yaya, eh? Oreva Fally Ipupa na baje ya kosakana te. Oreva Fally Ipupa, baplace baningano bazalaka epa Fally Ipupa, yo olingaka ozala wana. Siko parce que ngai naza motu na timba, nayaki epano parce que okotie nga rando. Ngai nayaki na mission epano te, ngai nayaki na mission epano te, nayaki okotie nga rando. Nabimi na diplôme na brevet, siko nakobeto nga moko na rando. Yo okointimider nga te, tia bavoice. Ngai nakosala yango ntango nga moko na ye. Yo omoni bamanipulation na kindoki wana. Ngai naza mwana Manyema na timba. Soki basukolo na pilipili mbuzi, nga mpe basukola nga na pilipili. Oh, oh. Tokende yango kitoko, nakosakana no lokola zoba. Ngai naya na miso te, nayaka nayaka vraiment kobundela ko bitumba, mais okotya nga rando. Natalako, natali peti oyo azokotie nga. Omoni ndenge nabimeli yo na brevet? Yokanisi ntango nabandaki koloba bolamu, nabandaki kobendo na rando parce que nayebaki koloba bolamu eza te. Nga moko na ye nabandaki kobendo. Bebe, omoni ndenge nabendi yo ti lelo? Oswani na mokala e patron, aswani na domestique. Ndenge nabandaki kolinga tokóma niveau moko, eh, patron aswani na domestique. Après apesi nga kombo Joker de la République. Pourquoi opesaki nga kombo ya det obie Kalemi ubie ke obie Gilles? Opesi nga Joker, petit masoko solo. Karine. Bamibali nyonso olekaka na bango bayaka kofinga olumbaka. Yo mona wapi mobali aleka na ngai ekofinga ngai na lumbaka. Yaka na video. Yaka na video mobali aleka na ngai nono kaka na propriété oyo nazalaka nango. Mobali aya kofinga ngai na lumbaka. O oh, bapapa bokilo na ye bayaka kosambwisa ya papa bokilo na ngai nde abanda kosiba nga. Ou bien mama bokilo na nga bokilo na nga. Moto abanda kosiba nga nde mobali na nga nalingi mobali na nga ba audio na ye eya. Okoyokaka te. Bamibali na nga nyonso batangaka bolamu na nga. Mwasi ya mayele. Yo omona nga yapi yo patron na nga zoba zoba. Eh? Omona wapi nga naye kofinga mobali nalekani na relation. Ngai nono nafinga moba banga mokili banga pepo ya Karine moto amemai na poto afinga ye. Mokili banga ingrate koleka Karine. Ba camarade no nyonso azalaka na ekiri apotana na bango. Koleka moto amemai na poto avanda na ndako na alisaka ye afinga ye awa na internet nani ayebi te kanga mbanga na yo. What do you want, baby girl? Karine, après ntango nabenga ko mami, mami ya nani? Karine nga naza yaya nono. Go. Naza yaya no. Koyela nga balonge ba, ba na yo wana te ya bazoba. Mibali nyonso, yo mona nga wapi moto ya liboma. Naya kofinga mobali na nga abotisa nga bana na internet. Wana nde place na confirmaka mwana nazaka ya yo te. Hein? Après le même mobali ofinga, ma fils ayaka lisusu kolala yo aye na na condom na pro, na pepsoda. Yo yo simbisaka ba chinois no touche chaque fois. Talingaka bolamu ya mami yo petit. Karim petit. Ok, nazoya na privé matière nazoya. Petit, wana obengaka nani? O joker de la République moto aboma Brazza, c'est moi. Omoni ndenge na bomi. Yo mutu nyonso abimaka kuna il faut finga. Nabimaki na nga na petit na boyi. Ekomi tokoswa toko okoswana nanga mukala. Sobengi nga mukala bebe na kokitiso tina omoni ndenge na kitiso tina niveau na nga. Okoswana na nga mukala oyo nabandaki kofingela yo bato nakobalusela yo manduki na kofinga yo masoko efungwama. Mwasi ya salite. Tala ndako ezalaka lokola poubelle. Ndako ezalaka salite na niveau moko ozomituna. Oyo mwasi après Karina azaka kitoko nde elongi wana etondi babuto lokola calculatrice. Eh? Mwasi ya kitoko. Mwasi alataka kaka ba mabaya na zemi, na zemi te. Soki alati amoni alati malamu pyjama. Tomono nanu te ovandi na emission obwakami. Mwasi alataka ba mabaya na zemi tomona yo nanu te. Na ba feti, na ba concert faut loka styler. Nga nono nakoluka styler te, nakofungola kaka armoire. Nafungoli armoire. Elamba na nga oyo nazotonga, nazotonga. Nakofungola armoire, nga nakoluka styler te. Topetika koderange nga. Nakoluka styler te. Yo il faut kolata malamu, il faut oluka styler. Can you do please? Can you don't shut? Okay? Yes. Thank you. And you did sorry to me? Yeah. Say sorry. Say sorry. Say sorry. Sorry. It's okay. Il faut luka styliste, soki styliste. Il faut luka moto akolati so Karine, otelema na nga te. Omata okita. Okotelema na nono te, ope nono. Soki eza tricot tokobimisa tokotanga. Ba tricot oji. Soki eza chaînette nga nalataka manzanza te, matoi na ngai eboyaka manzanza. Na nza nde moto akomikumisa. Na memi Arnaud na poto yo ndo mema ye. Yo ndo mema ye. Bobandaki kokosa biso na privé kuna. Yo ndo mema ye. Tala petit. Karine wana ozoloba na nani? Eh? Ozoloba na ye petit. Oh nono atimba, Mswahili atimba. Mswahili atambola. Nga naza Mswahili ya bazoba te akobima na, na mata lokolo. Naza Mswahili na timba mille esprit. Petit nabandaki kobungela yo. Nabandaki kobendo na rando petit nazoyebisa bolamu eza ebele yo nana opesa nga mbongo. Opesa nga mbongo. Pesa nga bimisa soki otindela nga ngo wapi. Opesa nga ba abonné ayo otimbisa nga kokotisa nga na classe. Otimbisa nga okotisa nga déjà na classe petit. Okotisa nga na classe petit na obeto na obeto mabe na lingala na nga kotengama na obeto. Omoni sikoyo na bandi obimiselo ba vrai mot ya lingala. Open nono, mille esprit. Balinga na na kotenga ntotia ngo na pembeni petit. Na kobeto na rando lokola mbwa. Parce que yo oza na défi okotilela nga te bana na kobimisa 12. Na obimisa 12 bana petit. Soki ndako na obimiselo ya etage. Oki petit, soki bilamba na obimiselo ya, ya qualité nyonso. Soki basapato nga nalataka numero 37 ya basket. Nalataka 37 ya ferme, nga nalataka numero 160 te. Nalataka 35 ya basket, pardon 37 ya basket, ba basket 37 ya ferme. Yo oza moninga petit obeto. Petit, salela bazoba na bino ba sans papier definga te. Soki permis na obimisolo obimisolo voiture. Petit, oki barando ya bato mikolo. Soki mokanda na obimiselo passeport. Omoni rando ya bato so, soki louing na obimiselo, soki lubu na kobimiselo. Ope nono. Nga na nalataka Tommy Bienka. Tommy Bienka nga nalataka lubu te. Oyo ya ba ya ba fake. Nga nalataka lubu te ya ba fake, nalataka biloko, nga nalataka Tommy Bienka ezalaka na fake te. Olati ferme balobi petit abeti eloko. Zela petit. Petit il faut na beto kitoko. Petit. Petit il faut na omoni ferme nga nalataka. Tommy Bianca no beto kitoko oyo eleki lubu eleki Louis. No beto kitoko. Ba ferme no tandaka kuna ekomi lokola milangi na bar. Ezalaka po ya kolata ou bien ya nini? Parce que tomono nanu te ba biloko wana otiaka mbeto ya Arieta Mia wana mbetu wana mbetu peti na obeto omoni nga soki naza france mbele naye kobeto mbe na beti yo vraiment peti sakana na bato misusu nga nakofutela otike nakobeta yo nakofutela na obungelo peti na obungelo très bien. What do you want, baby girl? Did you eat something? Yes. Okay, can you sit down there? Yeah. Okay. Did you like that? No? Oh, what's wrong? What is? Wait, wait just a little bit. No. No, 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 don't say no to mama, okay? Next time, don't say no to mama. Okay? Alright. Siko petit, na obeta yo kitoko. Na département no mutu moko ta kobima na ngai na rando ya, ya matériel. Parce que ngai petit okende na banque. Omoni nga Karine, na okende no na banque rando matériel tosilisi toke na banque. Bimisa resi oza na combien na banque? No beto kitoko ngai naza moninga no te. Sala rando na ba sans papier lokola yo. Yeah, look, baby. What do you want, girl? What do you want, mommy? What do you want? What do you want? Kazo déranger. Sala rando na ba sans papier lokola yo. O mille esprit citizen in Australia. Naza na, na citizen depuis 2007. Tala mutu oyo aza sans papier kasi azoluka ba problème na bato. Nga na kobimela na, na, na Belgique nakoya kobeto. Na kobimela na Belgique. Nakoya kobeto petit sakana na bana na Belgique batikako. Oh non non mille esprit. No futelo biloko nakoya kobeta yo na Belgique. Tala tala petit oyo sans papier azolinga koloba na moto avanda na citizen pendant 20 ans boye nalingi nakokisa. Moto atambusaka petit oyebi elongi ya elengi ya poto. Jeep. Ah, kikikikiki. Ozoloba na moto akumbaka, ayebi mopepe ya boulevard, ayebi mopepe ya highway. Pa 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 pa. Petit. Wana nani lisusu? Wana nani olingi osimba? Na banda kobendo na rando. Tino tuna bato oyo bazo tuna bato oyo ozotinda bango parce que ba enregistre nga. Nazokata bango na telefone natindi audio parce que boti yango. What do you want, baby girl? Bozela natilela mwana quelque chose. Eloko nini ezosala te? Wait, nazotala nani ya mwana iPad na ye. Yes, ebandi osala. Petit, nakoya kobeta yo. Nga naza moninga no. Nga nono naza moninga no. Omukala na ndima nayaka kozwa esprit na omoni ndenge nayibi yo makolo. Omoni ndenge nayibi yo makolo. Oyango kozongisa yango lisu te. Nayibi yo makolo petit, nabanda kobendo na rando. Bolamu eza ebele. Ya yo tanga bolamu ya bato te ndenge nga natanga yo nakoyibo makolo moswahili de bonne qualité. Yo mona kaka te nalinga na nga ya kotengama nazwi succès na ba jeu kaka boye nake na nga na toboli après na na succès na nga na memi yango na politique okoya kotubela okokima nga bo répondre ye te aza moto aliboma koleka Charlotte bo répondre ye te aza moto tala mino ekatani na monoko lokola puku eh? mwino ekatani na monoko lokola puku Yo petit sans papier aye kokosa biso awa nasombi ndako osombaki yango na papier nini parce que liboso akopesa yo ndako kosomba nabimisa secret ya mokolo ndako yo petit eh? sans papier alalaka na garage aye kokosa bato wana aza na ndako petit nga naza na ndako etage Karine petit nga naza na ndako etage na poto ya poto naza nango navandisa mikanda eza What do you want, girl? Can you shh? Please. Can you shh? Thank you. This? Eh, petit. Yo bana omona nga nani? Yo bana yo na mana ngani petit. Na obeto na rando. Ofinga bana na nga. Yo moko ozobota bana tata tata. Kaka na age no boye. Olingi oya kokosa biso komi na de papa ya molili, bana ya molili. Silicone ekweyaka ezongi ekatani eke kuna petit. Nga te nga nabotaka na bimisa bana na libolo. Awa nayebaka kopushe mwana. Eh, mwana bimi. Oki petit. Mwana na nga azalaka salite te lokola mwana no. Mwana suki salite, mwana su, mwana no wana lukuta mia wana suki salite. Tango bafingaka yo oyokaka nde nini? Salite. Ata mwana ya bato bongisa na, na suki. Bongisa na suki. Bongisa na esuki. Oda nono ingrate koleka ye moto amema ye papier na ye apesa ye papier na ye akota na poto afinga ye. Eh? Afinga mwasi afinga Werrason na teva nani ayebi te. Ki ingrate yango apesa nga mbongo. Eh, soki olingi obunda na moto il faut sala nani ki camarade. Hey bébé, na obeto kitoko. I'll beat you, I'll beat you, my dear. Na obeto kitoko.